Mbela Nangai ezali d'abord un epai ya président de la République, oyo azali garant de la nation, oyo apesaki ngai confiance po nakamba bumbu. Mbela Nangai ezali epai ya gouverneur oyo azali mokonzi ya vie province na biso ya Kinshasa, po Mama Marie sala oyo tobengi yango balabala eza wezete carnivo ezali fulu te. Naza kolanda yango me naza kosenga na gouverneur asalisa ngai apesa biso bamoyen, apesa biso logistique po ete tozali na bibundeli mpenza ya kosala te. Nous voulons bien mais toza na bibundeli te. Oyo nyonso tozosala eza kaka bamoyen de bord po tolingi elingi yango wana tokotika ye te. Balabala eza wezi te, fulu carnivo eza fulu te. Na ntango ngai nayaki na bumbu nakutaki toilette na kati ya maison communale te, nasali toilette na ba moyen de bord, nafungoli mai parce que régime ezwakata mai depuis kala mbula yango mpe nayebi te. Nafungoli mai semaine ezalaki mpe neni courant bakataki yango mpe. Et donc, nasali démarche pour nos zones biloko wana. Na repeindre mpe mire oyo yozo. American Dream. Dispoisson chaîne Investiment Group. Rêve américain pour la consommer lopango aux États-Unis. Plus précisément la ville où il y a Dallas. Aujourd'hui c'est possible. Pays moi pendant 30 ans. Ne vous trompez pas l'adresse. Dispoisson chaîne Investiment Group. Voulez-vous acquérir une maison aux États-Unis? L'agence immobilière Dispensation Investment Group d'Elite Global, basée à Dallas, vous en donne l'opportunité. Il vous suffit de verser une avance pour acquérir une propriété que vous payerez progressivement pendant 30 ans. Oui, vous avez bien entendu, pendant 30 ans. Contactez-nous au +1 737 420 80 84, au +1 469 720 60 93 ou au +1 737 548 51. Dispensation Investment Group, investissez dans votre avenir avec l'immobilier aux États-Unis dès aujourd'hui. Oh ma papa, ton maman lopango. Rêve américain. Venez nous contacter. Rêve américain. Tapez sur Google. Dispensation Investment Group. Na moke na komi baye. Lopango elenge. Ozala bayere elengi tout. Héritage à bagne. Rêve américain. Pour la consommer lopango aux États-Unis. Plus précisément la ville où il y a Dallas. Aujourd'hui c'est possible. Pays moi pendant 30 ans. Ne vous trompez pas l'adresse. Dispoisson chaîne Investiment Group. Taka Music Band International. Mbote na bayimboka, mbote na mobon serife ki sombe na Papi Kelly, na Armand na kati Australie, na Hervé Momba na kati Italie. Bayimboka na yiko tai sabino ndenge salite zakami na kati ya ville ya Kinshasa. Ndenge na commune na ville ya Kinshasa boto na kati ya salite. En tout cas salite oto wume na ngota mulai. En tout cas ville ya Kinshasa eza salite. Salite oto wume na oto komo na ka normal. Au moins asa boutique liboso ba komboli liboso boutique na ye azana ka niveau pembeni azu vraiment matita kombo la sisa kangisi onacha na poubelle te ayo zonga vraiment ke ko boa kango kana kati ya carnivore nande mambule beta bo mona bona ba yimboka vraiment kombule beti boya bimina abima na fulu ondima pona na ye azu fulu ne matiti na ye ayo ko boka ni na terre ayo boka na kala mona eko comme ça va dégâts kuna donc chasse za salité muto mo ne selki to mo trouver ka normal. Salite to mo na biso ngoti na ba venu ko sombule beto côté aveni salite pour nini to ngo saba salongo te to ngo bon c'était pour ni salite ki makasi hôtel de ville a pesimbela na ba kinoise nyos na ba kinois nyos ya Kinshasa ya ville de Kinshasa pour la Kinshasa ezonga ndenge za ke bonga carnivore eza fulu te ndeko to zo la nanga carnivore za fulu te kala mona bozo mona eza pe fulu te to saba to sayo na lancement na yenga sa to kinezo bonga Leo kiti na commune ya Bumbu. Leo kuta na mama Bourgmestre ayebisa biso ndenge ni bango bazweli mbela wana na ndenge ya commune na bango ya Bumbu
pona ko bongisa bumbu kolongola salite ko bongisa bumbu ezonga ela telamba esike ko mape propre ndenge ba to mona ba commune misusu za la kamete to na commune de to la commune ya bumbu ko kuta mama burgmestre na biso po ayebisa biso ndenge ni ba yambeli mbela ya hôtel de ville na kotika bino bolanda boyo ka po télévision za radio te bomona yepi boyo ka ndenga koloba ya tiki bino boka jino kapaya toleka. Avec Fatih Béton, nous bâtirons un Congo digne et prospère. Maman présidente Marie-Laure Kawanda soutient Fatih Béton à 100%. CG Augustin Kabouya dit merci à Héros National Dr Etienne Tshisekedi pour tout. Jean Mobiemé, Hypogré. Soutenons Fatih Béton, donnons-lui les temps. Depuis des temps qu'il a fait, qu'il y a plusieurs réalisations. Il est le prédestiné, fils de la prophétie. Le cinquième président, Fumukimbangu prophétisa. Fils de l'héros Etienne, père de la démocratie. S'il était vivant, il allait être fier de son fils. Soutenons tous les, donnons-lui les temps. Depuis des temps qu'il a fait, qu'il y a plusieurs réalisations. Il est le prédestiné, fils de la prophétie. Le cinquième président, Fumukimbangu prophétisa. Oh, Pino Solo, ingénieur. Cliff Mayamba, Internet, Sifil, Papoli. Soutenons tous les, donnons-lui les temps. Depuis les temps qu'il a fait, qu'il y a plusieurs réalisations. Il est le prédestiné, fils de la prophétie. Le secret président, Fumukimbangu prophétisa. Fils de l'héros Etienne, père de la démocratie. S'il était vivant, il allait être fier de son fils. En 5 ans, on ne peut jamais reconstruire un pays détruit pendant 50 ans. Mettons-nous ensemble, main dans la main, reconstruisons notre pays qui fut déjà détruit par les anciens régimes que nous connaissons. Donnons la chance au présent Fatih Béton. Grâce à l'époque, il y a plusieurs d'innovations. Il a établi l'état des droits, personne au-dessus de la loi. Il n'y a plus d'impunité, ni trafic d'influence. Il a établi l'état des sièges, la paix régnait partout à l'est. Nos voyants militaires faire des attaques sans recul. Il a établi l'état des droits, personne au-dessus de la loi. Il n'y a plus d'impunité, ni trafic d'influence. Il a établi l'état des sièges, la paix régnait partout à l'est. Nos voyants militaires faire des attaques sans recul. La grande dame, Denise Nyankero, femme compatissante, femme sociale, à côté d'un grand homme, la Fatih Béton, un homme humble, l'homme de la prière. Force d'hypocrite, toujours en avant, soutien Fatih Béton à 100%. Il dépèse, oui, combattant jusqu'à la mort. AK-47, c'est Augustin Kabouya, un acteur social et l'homme des actions concrètes. Les efforts combattus, mais jamais abattus. Congo yeko bonga kaka, Congo yeko bonga kaka, Congo, Congo, toko sepela. Zambe apesa biso mokonzi moko ya mayele. Atona bolingo abangaka Nzambe,
bai politika bongo tosangana topesani maboko na président Faci tokosepela na oyo etali programme ya Kinshasa ezobonga na kati ya municipalité na ngai na Bumbu toza kokuba na yango coordination ezali ya kotelema naza na ekipe ya makasi oyo accompagné na bourgmestre adjoint na bino nyonso ndenge bozali wana ba ekipe oyo yango wana omoni ke sensibilisation mpe ezali makasi toza kosala effort mpona kotelemisa eloko oyo ezali na vision ya mokonzi ya vie province na biso ya Kinshasa son excellence Daniel Bumba na molandi na ye Edi Yeli Molai. Effectivement Bumbu ezali zone rouge mais na minute oyo ndenge nazoyebisa yo criminalité oyo boyebelaki yango ke Bumbu eza zone rouge eza lisusu te. Tozali na comité local na biso ya proximité tozosala mosala kitoko elongo na major Hortense et d'ailleurs le 2 septembre 2025 tozwaki visite ya excellence Thierry ministre provincial na biso ya intérieur ayaki mpona likambo oyo etali insécurité na Bumbu tosololaki tozwaki mpe badisposition et d'ailleurs okomona toti banderole na banderole wana tokomi banimero nyonso oyo soki problème ezali population akoki kobenga mpona kokombattre criminalité viol banditisme nyonso donc nakoloba ete criminalité na Bumbu ezokende na kosila mpona effort ya ngai na service baconseiller municipaux toza na bango à bon terme toza na bango na problème te d'ailleurs au moment où tozosolola napesaki bango espace mpo na bureau na bango babongisa bazali wana soki mpe bokei bokomona bango bazosala mosala mais sinon dans l'ensemble relation ya ngai na baconseiller municipaux toza très bien na likambo wana ya balabala eza wenze te na niveau ezali mpe fulu te ezali d'abord un problème ya éducation ya matalité omoni moto soki abotami aza propre te il faut sala effort mpo azonga na molongo tozosala oyo ekobatela nano mutu ye moko ngai nazosala yango mpona ngai te ou nazosala mpona ngai me yo mpe osala mpona santé na yo ozala maladi te ozomona mama avandi azosala malewa azwi bakasa kwanga basate nyonso abwaki yango na kati ya nini ya collecteur mais soki omeki koteya ye mama nde akoya kobongisa Bumbu yango mais problème eza te tozokende malembe et d'ailleurs ça va chaque samedi soki toprogramme salongo na tel quartier lokwa toza na bakaliwa minene na Bumbu tozocure et après 2 ou 3 jours tozosala évacuation mpo toza na moto na biso nakozonga na likambo oyo osekinga wana olobi moto na biso ekomi ya kala yango wana opesi nga occasion nabeta porte devant gouverneur akotika ngai te na minute oyo nazobeta porte papa fungolanga porte salisanga na balogistique mpo ete salongo esalima malamu su na kati ya commune na ngai population na ngai balinganga mingi okomona bango moko soki bamoni ke na point oyo ça ne va pas bango moko bayaka komona ngai mama biso tolingi tosala salongo vendredi oyo surtout samedi oyo na point tel omona biso nyonso tokozala wana tozosala salongo mpo ezali demande ya population soki mwana asengi lipa asalamaka sopesa mwana lipa mpo asepela ayebaki aza na baparent donc tozotravaille très bien elongo na bachef de quartier elongo na bachef de rue toza na bango bien mpona kosoutenir population na biso papa ngai mpona koloba makambo ya Bumbu nakoloba me nakoloba mingi te ngai ntango ngai nayaki na Bumbu nakutaki toilette na kati ya maison communale te nasali toilette na ba moyen de bord
na fungoli mai parce que régime des oies kata mai depuis Kalambula on peut na éviter na fungoli mai snel ezalaki pe neni courant bakataki yango pe et donc na sali démarche pour nos zones biloko wana na repeindre pe mire oyo ozomona na kati ya baréalisation na ngai eza ebele parce que na bureau soki okei na quartier fimi na tongi bureau na bamoyen de bord toujours ya commune bureau secondaire ya état civil et il n'y a pas aussi longtemps nauti mpe kotonga bureau ya assainissement parce que tozalaki nango te d'ailleurs babêche babiloko ebele ezalaki kaka nsima na ngai yawa namonaki ke il faut natonga bureau mpona coordination na ngai bazala lese ezosalema likolo ezali mbula oyo euti kobeta ya de cela 2 jours mopepe wana makasi ntango mopepe wana eyei elongolaki batole wana nyonso yango wana omoni ngai nazobunda mpo bazongisa batole wana edaye mosala yango mpe sesili atuka nakoki kolobaki nga moko naza félicité mbela na ngai ezali d'abord epai ya président de la république oyo azali garant de la nation oyo apesaki ngai confiance mpo nakamba bumbu mbela na ngai ezali epai ya gouverneur oyo azali mokonzi ya vie province na biso ya Kinshasa mpo mama Marie sala oyo tobengi yango balabala eza wenze te carnivore ezali fulu te naza kolanda yango me naza kosenga na gouverneur asalisa ngai apesa biso bamoyen apesa biso logistique po ete tozali na bibundeli mpenza ya mosala te nous voulons bien mais toza na bibundeli te oyo nyonso tozosala eza kaka bamoyen de bord mpo tolingi emingi yango wana toyi kotika ye te balabala eza wenze te fulu carnivore eza fulu te yango ozomona toza kokoba se na koakompagne bakonzi na biso ya ville province ya Kinshasa nazali na mikakatano mpona évacuation ya bafulu par exemple soki okei na wenze ya Selemba okuna wenze na biso ya Bumbu okomona mama moko abimisi bafulu abimisi salite na kati ya collecteur na ye atie yango emati ngomba sans ke akota te ngai sans pour autant nga mpe napesa autorisation mais na invité mama wana plusieurs fois azoya te au moment où nazosolola dossier ya nga na mama wana eza na parquet mais nazosala mpe démarche nalobola yango mpona population na ngai ya Bumbu babela te bakwea na mikakatano te. American Dream. Dispersion chaîne Investment Group. Rêve américain pour la consommer lopango aux États-Unis. Plus précisément la ville où il y a Dallas. Aujourd'hui c'est possible. Pays moi pendant 30 ans. Ne vous trompez pas l'adresse. Dispersion chaîne Investment Group. Voulez-vous acquérir une maison aux États-Unis? L'agence immobilière Dispensation Investment Group d'Elite Global, basée à Dallas, vous en donne l'opportunité. Il vous suffit de verser une avance pour acquérir une propriété que vous payerez progressivement pendant 30 ans. Oui, vous avez bien entendu, pendant 30 ans. Contactez-nous au +1 737 420 80 84, au +1 469 720 60 93 ou au +1 737 548 51. Dispensation Investment Group, investissez dans votre avenir avec l'immobilier aux États-Unis dès aujourd'hui. Oh ma papa, ton maman lopango. Rêve américain. Venez nous contacter. Rêve américain. Tapez sur Google. Dispensation Investment Group. Na moke na komi baye. Lopango elenge. Ozala baye elengi tout. Héritage à bano. Rêve américain. Pour la consommer lopango aux États-Unis. Plus précisément la ville où il y a Dallas. Aujourd'hui c'est possible. Pays moi pendant 30 ans. Ne vous trompez pas l'adresse. Dispersion chaîne Investment Group. Taka Music Band International.
Merci bozaki ne bele pona ko na mama Bougomesse na biso mama Marie Agbato ndenge alobi abeti sete mingi na bango balobi basalaka déjà salongo chaque samedi basalaka déjà salongo na bango so babimisi ba salité après 3 jours ba ekozwa eloko ya pe abeti sete mingi pona ba moto na ene to moni ba moto na yesu neta malamu te komi ya kala asengi na yo gouverneur de ville ya Kinshasa ayeba kosunga ye atindele ba moto ya sika pona kolongola ba salité ba mito kolongola ka salité wana za biso atobe yango ba 3 pinets bien ba 3 pinets batumi ba yebena ninga na kumbu ya 3 pinets pona kolongola ba salité wana pona kolongola ba tine ba longola ba salité na ba caniveau wana esenga ba yeba zui ba kirango abeki système mingi pona yango bozaki bolandi no moni commune na Bumbu mama ayaki abongisi commune na Bumbu ezaki salité akuti toilette abongisi toilette abongisi donc kuti propre na kati ya commune pe eloko pe CP biso makasi aosalela ba décorateur de ville pe aosalela bango bureau na bango pona ko koza ordre pona kozala bien pona makambo etali salubrité en tout cas Kinshasa ezobonga bayimboka bino bozomona boza misika bozonzima te ko bonga te Kinshasa ezobonga tant ba Bougomesse ba lamuki pona Kinshasa c'est que biso nyonso tokosambusa poto Bougomesse akolinga te commune eza salité ne tobutoke déjà commune ya Bumbu akolinga te eza salité to mpe kalama koyoka eza nde boye so ba commune batelemi ba Bougomesse batelemi bakotelemisa ba chef du quartier bakotelemisa ba chef du riz bokomona salongo kala ezaka ba jeune garçon bakoyokana bazobongisa babalabala mama bakobima chaque samedi ozala ba mike bakokombola baveni bakotimula mabulu ezalaka lisusu te komaka sauf kipe balabala te ya salité etali mutu te soki kutu mutu avandaka na coin soki lopango na bango porte bima na porte na avenir na mosusu avenir simane etali bango te ezala salité etali bango te mais soki lelo ba Bougomesse batemi boye en tout cas Kinshasa kobonga mpona libela Bougomesse nyonso to amoni ke aza na posa toya pe na commune na ye numéro na biso eza no bengi tokoya kotala po lelo tokitaki na Bumbu omoni Bumbu tokito tali Bumbu tokoji Bumbu propre ça va baosala salongo na respecter so commune o pe osala misala na ye Bougomesse pe benga biso tokoya totala tolakisa pe bayimboka baza misika po bamona ke oui tosala misala na kati ya commune na biso so commune no eza kitoko ezala fier mingi mpona Bougomesse eza fier mingi mpona yo potama obeki batala commune no batala Bougomesse oza valeur mpona commune na yo. En tout cas, merci bozaki nebele, merci na papa Christian Kachunga, papa Jedor Kayembe, merci na Odesh Nyemba, na mama na camping na R15, merci na biso bozaki bele, tout le monde mbala estima. Ciao.